Toyokaki vraiment. Eza na maladi oyo ekoteli bato eki mikolo, baminganga bakosoigne yango te, bakokoka kotraite yango te. Maladi wana, soki ezwi yo, fo emema yo kaka. Kombo nango la brine. Maladi wana, kombo nango la brine. Donc tosala attention. Nayebi so soki maladi wana ezwi yo, baminganga bakokoka kozwa solution nango te. Donc faut koéviter, tolataka bamasque to? Non, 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 ndenge ezanga, faut koéviter kaka souci, faut koéviter. Soki kaka omoni bagarre ebandi, omoni kaka momi abandi kopromettre yo maloba mabe, éviter. Donc yango nde mutu? Kisi nango ezali sans pas. Ah, donc kima. Nayebisi. Donc yango nde ememi légende na biso, kulutu na biso. Maladi wana ya labrine, kombo nango éviter sans pas, kima. Donc so okimi, ekozwa yo te? Ezwa yo po soki osala erreur, otikali wana, baminganga bakosoni yo ere yango. Donc yango nde emema yo? Yango nazobisa Jean Claude Mabanzo, na obendo matoi ere yango, na obendo matoi. Soki kaka ozwi maladi ya labrine, minganga baa na kisi. Donc biso nyonso to éviter maladi ya labrine. Éviter maladi ya labrine, kisi nango eza mbango, donc kima. Eh, président José, ofongoli ngai ya lobi na butu, na bande kotousse makasi. Peut-être okozala mpe début ya maladi ya symptôme. Wana symptôme. Symptôme eza ntango baotiako makilelo yakala. Donc faut kima déjà, bandeko. En tout cas tokima, maladi ya grave ekoti. Donc tozwa yango, eza lokola bacovid, fièvre jaune. Plus que Covid. Covid kutu bakoyeba yo, bafini te, obima neti banini, ozwi mwa temps. C'est très mortel. Donc yango nde mutu ememi grand frère na biso? Te, nga nazoloba teke yango okememi liwa, eza mokano ya Nkolo, mais évite maladi ya labrine. Ya maladi wana, maladi moko mabe. Mingi bazwi yango solution te. Sida bakopesa bacomprime, epesi yo 10 ans, 15 ans, 20 ans, mais maladi ya labrine Eyemema mbala moko. Ouais, en tout cas. On fait semblant. On fait semblant, s'il te plaît. Coupé. Oh. Tala biso. Tonton, poussa non. Poussa non. Yo pas très. Yo pas très. Yo pas très. Ozala mibali combien na vie na yo vraiment? Combien? Et puis na veni boye. Yo sœur en Christ. Moi c'est un saint. Aussi mobali boye na nzela. Eh. Hein? Jeune homme. C'est quoi ton Lokola libongo no. Lokola libongo boye ko. Pusana luka, pusana mo mukia. Pusana boye ko. Ba molingo wangana. Yo yebi biso te. Biso baleki ya mobali na ye. Tala. Oui. Ah, c'est mingi na telema. Telema. Ah? Nani? Oh. Yo aventurier, hein? Mais frère, on mobali na Yoko? Te, tika nanu frère, tika nanu frère. Tika Tika nanu. Ozo aventurier, yo ozo aventurier. Oh, c'est mingi na biso. Yebisa ete papa. Naleka boye, naleka boye. Ozoyembayemba na église, ozoyembayemba. Leka liboso, wamona yo kuna kingo pasi. Leka liboso kuna kingo pasi. Ngai, bon, ngai naleki sikoyo liboso. Ngai sikoyo naleki liboso. Kama lelo. Zala no kinal. Calme-toi. Maintenant, on comprend. Yoka non, s'il te plaît. Omoni, omoni vie, hein. Chéri, banane. Yoka non, s'il te plaît. Obenga na chéri te. Chéri te. Retire non, retire non, chéri. Moi ça bato. Tala, frère, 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 yoka. Omoni vie. Vie, c'est compliqué. La vie, dans la vie, on voit nous tous comme ça. Chacun a sa destin. Oui. Et ça, la Bible, quand chacun a sa destin et sa vie, il faut embrayer le destin. Kotungisa te. De Moi ça quelqu'un. bato. Ya mutu. Telema, telema, telema. Mais non, c'est ma problème. Jeune homme. Telema na mobande. Ah, papa. Boza banani? Osemeki na biso. Oh. Yayema. Yayema. Mais non, comprendre mambo oloba te, nayebi mambo oloba te, naza innocent. Oh la mama, ozo wangana, olingo wangana yaya? Naza innocent, s'il te plaît, botika makambo. Ozoboya problème, okobetisa biso. C'est ma femme à moi. Oh, bosala bosala ba C'est ma femme à moi. Bosala fantile. Wana alobi na français. Oui. Donc na lingala mwasi na ye. Babiloko mosusu ozomonaka mpo toyebi liloba Nzambe. Ntango tozalaka mpena na monde wana nde ozala te. Te, tika. Si. Tokei. Tokei. Te. Tika. Okende ti sikoyo, omoni. Te. Te. Okende ti sikoyo. Tokotika eboye te. Eza manque ya respect. Sara aza. Sara na ye Oui. ya libala aza. Okoma tieni fa pare. Papa, nayebi mambo oloba te, naza Soko ndima te, tokei. Oyeba te ndenge nini opesi sikoyo. Olingo puse nga abu pwani. Makambo oloba nani? Apesa bu. Olingo puse nga abu pwani. Ah bon? Si. Kitisa mongongo, soki asiliki alaka mabe. Famille na nini? Bon, toke, Kitisa toke, mongongo. toke, toke, toke. Kitisa mongongo. Toke sikoyo. Kitisa mongongo. Viens, tu kosimba te. Tu kosimba ye ko. Za na nsima kuna toleka. Soki kosimba osimbi moto otelemi na ye. Osimba Kosimba te. Bobe impoli ya grave nde bozala na bino sa. Yo moto oza impoli. Non, bobe impoli. Yo nde moto oza Respect na basi ya bato te. Basine ekomi ebele ba maladi oyo oyo apesa ye. Olati mpe bleu bleu lokola na école bana Ok. En tout cas, bon, et Jeanville. Et Jeanville. Ah. Bonjour, bonjour. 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 Ah. Bonjour. Kasa. Oui. Makambo mosusu ezoleka na eglise oyo nga na osepela nango te. Oyo mondimi ya sika. Na mondimi ya sika te papa. Nakuti ye se Cléopâtre na mobali oyo. Nazo bato mobali na ye. Aza liboso ya parrain na ye. Nga aza mobali na ye. Ozo confirme liboso ya parrain. Bolobaka moko moko. La Bible nous dit. Parrain. Papa, zela nanu, oza nanu na parole ebele awa te. Oza na parole te. Zela nanu. Papa, zala motema ya kokita. Eli, oyebi Eli na Bible, Eli ayibaka mikate ya moto na mafuta azikaka mpo na mbao mbao. Tima bakambi ya lingomba bavwani. Tilima. Tilima bakambi ba. Tilima. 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 Nakuti ye. Totuni ye, abaki mobali na ye. Kuma yo okolobaki ye mobali na yo, oke biso toyebi mobali na yo. Voilà. Sisimbani batiaki makolo boye. Yo sikoyo mobali ngo otie ye Emani wapi? Atie nani? Ya Ema. Ya Ema. Emmanuel. Ya Ema. Oh. Si? Oui. Abala Yesu. Ça c'est blague avec les gens, mon frère. Pasteur. Déjà. Des gens. Des gens. Des gens. Bato. Loba papa, loba. Oza Oui. Mama. Tofanda biso tozwa mwa jus, tozwa namoni bachina no baye osemeki semeki eloko osali semeki eloko osali ya na biso semeki na bino nani ye moi yes bango babenge semeki na bango Oui. Parce que malade eza malade ezotambola. Oui, tozobangela ya na biso. Yango toyebi pa na yo pare. Nayebi te obalisiki na compte nini. C'est ma femme à moi. Yo obalisi ye kwa. Abala na kati ya église. Mon frère, tozana na respect ko. Tozobanga malade, malade eza, malade ezali. Mama, oza mobulu. Mobulu ko? Oza mobulu mama. Oza mobulu. Soki oza mobulu. Naza mobulu te, mambo esanga na ye. Bazomona ngo na molimo, serti koloba. En plus malade ezali, malade eza. Si, si. Oza mobali moko. Wapi ye? Ah ah. Obi yo pena se mo yo na diso kozala te. Ah. Bino sikoyo. Oyebi mobali ye mosusu? Oui, oui. Biso nanga mpe na ye. Bango te na ngai. Oui. Et puis alobaka yango awa. Alobaka yango chaque fois à l'église. Na loyembo nyonso alobaka yango déjà. Otikaka biso. Ntango yo otikaka biso, mwana oyo abimisaka basekre nyonso ya mobali na ye. Aza na mobali moko, ye moko alobaka, ayimbaka ye ntango nyonso. Musele na ye ya bomwana, susu na ye, ye moto asilisa ye pusa ya mibali, ayimbaka ye moko. Ah bon? Oui. Mpe abomisa mobali wana. Mobali wana akufa. Oh. Siko tozobanga nde maladi. Soki mobali na ye. Mon vieux, oyebi nde oloba boye kumisa nzambe mpo tokoma osambela. Mais oui. Nde ozalaki awa. Yo ngo bomisa ya na biso. Yo tokona kobeta ko bomisa ya na biso. Yo ozokufa maladi. Nalobi bino boza banani? Biso epai ya mobali oyo bozoloba. Baleki na ye, biso baleki na ye. Biso frère. Biso tobengaka ye. Yaya. Oui. Ti toya awa tobengaka ye. Yaya yaya yaya. Mais ye abengaka ye mobali. Mobali na ye. Mon chou, ata yo moko. Atia bato. Oke kozila mbanda, mbanda ya boye vraiment. Mbanda ya boye. Sikoyo mobali yango nani? Mobali nani? Mobali yango papa oyebi ye, papa oyebi ye. Aza na koli. Na busoba. Oh, oyebi ye papa. Bango bio za pare, yo fai mobali yango. Oui. Ah! Yaka ma fille. Donc papa, vana na yo. Ndenge alobaka abala Yesu, abala Yesu. Eh, donc eh, yesu mobali na ye ya bomwana eh. bakabona te bino nde baleki ya yesu bamoni ye na mobali bosali zuwa bomenase mobali oyo yesu azwa sida te ndenge maladi epanzani ah! papa fanda na yo ayembaka abala yesu yesu mobali na ye ya bomwana soki babomaka ye mpo na ye mpo na ye sikoyo eh. lelo bamoni ye na mobali yango baleki ya yesu basepeli te mais non asiliki tu bayembaka bongo na bana avie tika oloba ko oza mobali na yesu tika oloba tika oloba ye tofandi tofandi Oh. Eza kaka bayembaka papa nabala yesu nabala yesu bino bokomisango ya zuwa lokola tomonaka omoni na kongo biso tochangeaka bakombo oh. ozomona ya jean achangea kombo biso siko tokanisa yesu wana oh. mosu mobali na ye mosusu non non eza kaka bala yesu na ndenge akoyemba me mobali ne ya solo ye nde tomonaka na kongo omona papi baobenge pichen biso nde tokanisa mobali ne mosusu emmanuel emmanuel jésus tolongolaka eza mosusu jésus te ebele baselibatere bazali awa oyo aza tala oyo ekomi likambo mosusu bolongo ekota jésus bolongo baleka jo ale Bon, souvenir nini yango oza nango ya ye ya makasi oyo eza entre yo na ye ya kokobosana te ndenge oza na bomoi bozokanisa na Gianni tosakani eloko moko boye oyo ntango mosusu apesaka nga kanda to asepelisaka ngai Bon, tu, na, na ndenge tukabwana natikali kozwa ye mabe te toswana na biso te bon moto soki akufi akumaka kaka bien eh. mais azalaki ne kaka play Oui. Biloko ebomisi Gianni noki verite eleki mingi. Verite? Eh, aza makambo ya verite mingi. Ye makambo ya, ya, ya théâtre akotisa yango na vie réelle donc. Ok. Eh. Verite neti nini par exemple? Ye alobaka likambo abangaka te alobi kaka. Ayebi te ke na nsima ekobota ngambo. Eza likambo ya mwasi te moto ebomisi ye. Bato ah. nyonso bakozwa akize kaka mwasi na ye. Bon, mwasi akoti na, na nsima ya, ya kokufa jani mm. mais eloko ebomisi ye verité zwa lokola toloba ye ye jani oza na mwasi na ndako eh. oza koloba baverité moko ekoki kozokisa mwasi oui. eza mpasi mm. po mokanda mpo ozwa yango na nsima mwasi mpo bobuti bana eh. me oza koloba mwasi na ngai natika na kisasa sylvie alors mokolo na kokufa sylvie moto akofanda na motu ya mbeto sikoyo boza na ye ndako moko boza kobuta pardon répétez mwa ndambo lokola tofandaki na ambiance ya, ya balabala oyebi ka ndenge ezalaka olobi mwasi eh, ye alakisi sylvie mwasi babala na kisasa mokolo na kokufa ye moto akovanda na motu ya mbeto oh. sikoyo boza ndako moko na mwasi eh. sikoyo mpo ozwa mokanda fo bosangisa na mwasi oyo boza ndako moko na poto sikoyo ya kolinga bozwa mokanda po soki apesi yo mokanda okobengisa silipi eh. eza komona ok yango wana labrine alingaki jani mingi yango atalaki soki napesisi ye mokanda libala ekokufa akobengisa mwasi mosusu eh. un temps ye mpe ah aza kosala mpe vi na ye mosusu mavwanga mpe ezali mpo amoni nde mosusu mwa mobali oyo seke aza na ye aventurier eh. ofala bumba maloba mosusu ye moko mpe aza soki bomoni ngai na mwasi na poto na ndako ya mwasi naza kosala na ye baventure aza komona ye moko amibumisi na ye oui, oui. alors faute ya mwana na bato te bon kote mosusu la brine aza mabe Kote mosusu ye moko Gianni mpe aza mavwanga. Oui, oui. Po bato bapekisaka ye lokola oza lisusu na la brune te kozonga na ndako wana te. Voilà. Ye Gianni bato ya théâtre nyonso akimi bango. Uh -huh. Alingi kosolola na bango lisusu te na poto kuna. Oh là là. Sikoyo deux ans pamba akufi. Oh, donc bazongani il y a deux ans. Deux ans akufi. Mais bana wana baza bana Gianni. Bana Gianni ko. Adeklare mibale na adresse ya moto mosusu. Moko moto atikalaki fo basangisa dossier. Oh. Ah oui. Donc bana mibale wana bana Gianni. Ah. Oyo bakoloba ke bana ya mobali mosusu te akobokola bango te lokwa bana bana na ye mpenza bana. Ola ola. Sikoyo comment est-ce que Par exemple bino boza kosola na ye, oza kofanda par exemple na mwasi na kati ya ndako, mais abimaka mpe ake asali bafeti, afilme mpe aza na mobali mosusu, eza ndenge ezaka contrat to Bon, nayebi te ye moto azalaki na mwasi na ndako, soki bayokanaka ndenge wana, nayebi te bango mibale. Mabala mosusu ekipaka te, mabala mosusu eza ya makofi, mosusu ya koswana, mosusu ya kosolola, donc eza bamarke ebele. Oyo ya bango namoni ezalaki ya makofi. Bidi Bidi, vraiment, merci beaucoup pour l'éclaircissement sur le dossier wana. Mais eloko mosusu awa, yo mpe epai ekendaki, obelaki? Bon, ngai naza na nga bien, bato ba YouTube, ba TikTok, soki babimisili yango bato ya lokuta, nayibaka te, nakufa te, nabela te, naza na nga bien. Neti sikoyo nakoti na nasalisi chaîne na nga moko. Osali chaîne na yo YouTube? YouTube ezali. Osala mpe bathéâtre na yo, makambo na yo? Eza pièce moko ekotaki. Donc obela te, oza na problème moko te oyo emema yo na Angola awa, soit disant que par exemple babwakela yo mbasu, babwakela yo maladi moko te? Bon, lelo nazali na Congo, nalia déjà bapoison. Oh. Na ilongwa longwa nabuya na nga kobeta masolo pa bato, nalia yango mpenza. Oyo mpe irata irata. Poison mpena? Poison nalia na ngombe. Na ngombe? Oui, nayibi nalele naliaka yango. Ezalaki wapi? Na Brazzaville. Na Brazzaville ezalaki na événement nini? Bon, tokendaka spectacle. Bon, spectacle wana namoni ye nakumi na poison, nasala yango lisusu te. Tobanda kokenda Pointe Noire. À partir wana nazongi na ngai, nazongi na Congo, na Congo Kinshasa. Batraitaka yango ndeni? Mpo basali na Nzambe. Bayebisi nga mpe ngai nayiba na nga te, eza poison. Ndenge namoni sante, namelakisa bano balibini bakofuluka ya Brazil eza kosimba te. Ngai nalobi nono, fa nazonga. Nazongi, batali nga, balobi yo oza na poison na nzoto. On tourne. Action. Non, tout ça donne ça. Raphaël a tout dit. On est à là, on est en train de tourner. Je dois partir dans cette Malego, artiste complet. Que j'ignore encore. Où il y a la paix, Au tournage, toujours, toujours. Avec ce corps. Il y a une louange avec Ebali so makambo, bosaboni na kati wana, bosaboni, bosaboni, bosaboni. Repartir dans cette Tala pièce. Ta pièce. La paix, Sikoyo fabala kati ya Jennifer TV, ozo na Prince Chabani. Programme ezali, en tout cas programme eza boye. Biso lokola tozomona suite ya bien eza te, tolinga tosala samedi, tosala marche wana. Deso tozwi na bairene Kida, baprince Chabani, bafabrice, bapesi na nyonso tu, bana basi ebele, biso so bagladis moser, bato ebele, biso so bajulia basamba, biso tosala marche de na liboso comme la ville ya résidence place Genèse akufeli jusqu'à na Mbila. Ce samedi là oyo biso tozozwa omoke tochange. Pourquoi liwa ya Jani eza normal te? Bato bake hôpital, baye bapesi biso affiche, bapesi biso résultat, bakata kombo ezomonana te, kasi ezomonana te uti wapi. Tout comme ekozala mpe babetisi yango na babe entre parenthèse. Alors siko biso na bayereni kidi ya mfuka na mawa na biso na bapapi Kader, tosiliki etake baleki eza baza se tomanke communauté oyo baza mikolo respecté. Mais lokola tozomona clair te, on va marcher que la brune assassin. Hii nyimbo ni ya miaka mingi tumetunga na tumeitunga. Ce samedi là tokobanda ona immeuble ya Jani ti na la police. Sisi waimbaji to présenter ba mémorandum na biso, parce que résultat bazo balobi ke non, makili emataki. Donc cela veut dire asalaki avc makila emataki yango esali ye bongo donc makila emataki cela veut dire banoi koswana à partir ya dimanche yango kufeli lundi donc eza eloko moko elekaki na kati wana. Donc to masque te toza baanalyste. Donc biso tose décider au moins que non échanger. Soki Gianni akufi eza mpo na nga. Ozwa biloko na maboko ya libala. Est-ce que mwana mwasi motu esala? Ah! Ah! Natie na youtube na tiktok batia na image te yaya. Awa ba voisin bao filme bango bayebi te botala ye mobali wana na sachet na ye oyo awuti kolala nango epai ya brune dans la brune sur la brune oyo asalelaki action yango wana sachet. Wana ange wana na chasse eh. Ye nasimbi chasse chasse ya action accord mwasi aobera baka dekusaki image pelaki na la brune.